papa, ba maman, bilenge bana ya mike. Restez toujours branchés, tolanda groupe na biso tolingaka mingi. Ya biso mokwe. Elle est capable de Mama Kalunga. Mama Ban. Oh yeah. Sifa, tu penses que moi j'ai pas mal? Sifa, jusqu'à quand tu vas demeurer dans cet état? Il y a Bijou n'est plus, ça fait mal. Mais tu ne peux pas rester dans cet état. Sifa, il y a ta famille qui a besoin de toi. Moussala Oyo, la reine, abandonne Kosala de son vivant. Pour n'abattre sur Bana Kinshasa. Là, il faut ça là. Qui doit prendre la relève de sa soeur qui n'est plus aujourd'hui? N'est-ce pas que c'est toi? Maintenant, quand tu continues à te morfondre comme ça, tu te mets toujours à pleurer. Heureusement qu'il a un sala, il colonini. Et je présume même que délai à congé va payer ça qui et si là qui? Mais jusque-là, tu n'as pas la force d'aller au travail parce que tu ne te mets que dans des soucis. Ceux qui les locaux à nous, ils ont siko kaka. La reine a Betty Porte. À côté, tu penses qu'on a la non? Na yuranga, mutumoto lingatika la awa. Tu as besoin de limo. Si tu dois comprendre que la vie continue. La vie doit continuer. La vie ne doit pas se limiter par la mort de Bijou. Hein? Anima qui on a poto pambate. Anima qui on a poto pour sungaye. Comment ça les sous-souter? En sa mémoire, continue pour sunga la nikolo bane. Ça fait mal. Je sais que ça fait mal. Mais on doit vivre avec, chérie. Bébé. Tu es jolie. Regarde-moi s'il te plaît. Oh, vraiment. Ah, tu me rends timide. Oh, qu'est-ce qu'il y a? Regarde-moi, non? Tu as la Sony? Non, sans te flatter, tu es super. Magnifique. Merci, bébé. Oui, que maintenant que c'est bon, ça va. Bon, ça va. Tu c'est froid, tu sais. Allez, ok, d'accord. Au béni, mon voyage. Avec un petit moteur aux non, soit tu es moto, tu as fait une lettre de reconnaissance. Oui, délégué, moteur aux ça va un bon moteur. Dans ma voyage, je suis sûr qu'il y aura 10 kilos. Pour nous avoir dit, sur la qui a il y a un ça bana. Le gigi beaucoup le passe dans mon pied. Ah, gigi beaucoup le oui. Matika na classe et bon maï. C'est quoi? Oncle, ça va bien. On a besoin de bonté. Il y a un oncle. Nous avons un oncle taillou. Oh. Rappelez. Oui, allô? Non, on a posé une question.
na mutu likambo moko chaque jour na oloba nde tozoyokanga te likambo moko nayebi te soki nga funa kabula misala na yo na kati ya ndako soleil nga aza ja stable chaque jour na oloba na obima nde olingi ozongaka ndenge olingi nazopekisa yo nga nazoyoka bazoyisanga yo mosala opiblia bafoto ntongo midi pokwa na Facebook accoutrement na yo ezozala digne te so obimi olati nde mosusu okomi na balabala olongoli ya likolo obwaki oyo obwaki kuna osaki yo ndeni nyonso nazosala c'est comme si ozocomprendre nga te soki nga napesi yo éducation te na nango apesi yo éducation mpo nga nakoma lokwa mama na yo yango namoni soki nga na toyokana te bato so baoyokana te batambola ya nzela moko te soit ozonga nango matadi nga natikala na nga kosala vie na nga na bakamarade na nga na kimia bona ndeku tokenda kopanza bafoya bato tokenda kotiaki songisongi okenda kobakisa makambo buzoba oyo eza te na place nakenda kocréer désordre na mabala bato malamu ya biema nange ebeba ke nazala songisongi nazala moto ya bilobe nazala motema kindoki nasala makambo un jour so ereve se nakokota prison malamu nazala nanga kaka bwela te nanga kaka bwe nayungana me nakenda kopanza te wananga nde oloba bongo oza na matoi. Non, naza mumbu na binoté, hein? Ou tu as caritas na binoté. Ok? Si vous avez besoin de quelque chose, al bobengingai. Si vous avez besoin de bongo, bobengingai. Mais bino batali boso boso rabo bomangai boliangai. Si je suis vivant aujourd'hui, c'est grâce à la prière à moi sinanga. Non, nazoga noko pinzol yokanga bien. En tout cas, et pas dans ngai na mutu na ngai exister sous té. Je dis la vérité, c'est clair. Parce que ndeko ya yo, soi-disant ma mère, alingo liya ngai, allez papa na ngai, et puis deuxième mutarolia, c'était moi. C'était moi. Non, nga bo akuka ngai te, hein. C'est grâce à ma prière à moi si ne me touche pas. Ne me touche pas s'il te plaît. Si vous avez femme de prière, mais l'on a ça. Dans le biboye, t'auras la bino bien. Ok? Bon, baby c'est dans moi nanga. Maman a botinga a pesi moi nanga kindoki. Bon na alianga bien. Il faut moi nanga baby ça moi nanga mimi. Nzamba za bolingo nzamba za munene lelo mwana nga biki kindoke sili. Oh God. Nakoyoka te oncle. Nakoyoka te, nakoyoka la binote. Naza besoin okuta na yo pété, botika nga na vanda, bosa net na kufa. Bosa net bolianga déjà, nazara susu te. OK. C'est bon, merci. Non, ils arrêtent. Hein? Nazo sunga ba na famille. Et là on dit nazo sa la famille na ngai. Ni nanga na salité. Hein? Non, ça ba na famille. Ce qu'on a ça ni. Docteur a c'est que nervosité. Chérie, oyebi. Écoute. Oyebi comment na souffrir na famille na ngai. Oyebi comment tiens na mutu awa et c'est fini. Ma mère a sorcière. C'est bon. Hein? Allez, c'est bon, c'est fini. Allez, serre-moi. Allez, serre ta femme. C'est bon, chérie. Calme-toi. Ah? Oui. Ya tika na fan nga pardon. Tika na fan dako, tika na za kim. Natikova okozonga matadi. Omoni yo ozonga matadi yo. Bon matadi on loko comme ça mbanda na yo Matadi on eza wa. Fona zo avion to eza Rwanda ezaka awat. Naza 15 000 francs pour ata siko na ko changer mama. Ngade olo belo. Ngade olo belo. Ngade olo belo. Ngala mninga yo. Ngala mninga yo. Ngala mbanda na yo. Ngala na zonga matadi papa la oyeba makambo nyonso. Papa la amo bali na yo ba papa le. Oyeba kai. Oyeba papa le. Azanan. Depuis nga nyama ndoki. Oyaki na ko depuis ngai. Yo ka jono obesa fina ngai. Obesa na ba marché na nga. Okutanga nango. Okotika nga nango. Oyaki. Omoni yo. Sans la place, non de la senga ta pardon. Pardon la nuit. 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 Pardon Luca qui prison c'est là. Yo me aussi. Yo me
mwana ndoki ye. Milozali. Yana na ndako siko pardon kama nanga yana. Na Alexander konga na futa ango. O mona. Maman, pourquoi kotika mwana wa libula ba possible vraiment? Maman, tout n'a été. Donc tiki mwana no kabwa ke linga mimi. O réputation e beba na quartier mo mamutami sala mabe ko lande pembe wana te. O kaka ndoki ncho. Oyebi degré bolingwana ezokende na lire wana. Do bolingo de ba comme do bolingo fou. Niveau ba memela mo mwana tia ko bala mimi wana. Parce que bolingo na niveau comme na ngeza bolingo solo te. Donc mimi on envoûté vraiment kabo na niveau moko. Do bolingo na koma na butu na moi. Mais maman, moi no kena liwati. Kotika te telemela libala wana so moninga na osanga ki songi ke na veni wana mimi afandaka. Mais ba oseko ba yokelo mawa. Maman sambela te. Mama. Makambuta uza kulubana yuza kumuna ngalukula muntu kanti sikanga na komi yo yebite. Alors ngana yebite siku na sana mali science kwa na bana mibali. Oh. Grand frère ne ya mubali we sana putu. Tu Emani. Yaya. Mwasa za kumonela monela yeta munyoncho. Asa na taya kulubate pa ya mwasi na ye. Ata biso na Kinshasa ndingo muna kabiso boyi. Bilo kwa mputu yakate. Bongo famia ndeni. Emani soko benye na phone kuyoka soit tete. Soko benye na phone, je vais te l'appeler. Oh, ba mona ya lwa kaka yangu wana. Mais oui, ça sérieux te maman. O luka bolonga nzambe, au mona eza clair te. Maman. O poto même. Oh sous. Maman ezani. Maman, talaka niveau mimi wana koma nango. Donc 12 ans ngana olota mimi olota nga. 12 ans ngana bibala misuba okende école misuba obima ba combien belela mituke esala bat ba osala misala wana. Vous allez kulala. O ngana zaki olo eloko ekamusanga bandoki ba koma pumbwe na butu mais mimi asela ka mission na 12 heures. Mimi wana ma copine ngai place ngana olia place mimi olia. Mais na koma musika distance. Donc na koma ko éviter ye. Akoma osela pe beauté na nga. Ponga to tambola ne ba benga nga te ka mimi. Donc, dalaka moni mwana yo nalinga ke mingi po agar mo bien sola bien. Donc na yo bendo matoi benda mwana matoi. Soko na poso perdre mwana te grand garçon ana. Soko tike na mimi wana liwa. Nko msusu ngana fo andiao. Mwana mwasi wana kuti. Maman tiki. Ngaka fungula ki porte na yo ki sande pour ba kutela mani. Ule na soso baki na iloko wana. O soso ndeni mama ebelonga nzambe. Lobi boye mbala moko na zungi mbala moko na imazi wana. Comprendre. Na makambo yana ngo ebelo na ko loba mais on a yo bisoka ya mwana. Donc avant pe moi non makambo na tika faut même la sala nzamba minene ba délivrer parce que comment moi sina butu ya moi donc partout. Maman, merci pour le message na yo. Olobi na yo ebele te, olobi muke kanti. Na bika muke na bona ko lobe bele, parce que bien bele maman na bona me mangam na apa na yo, lo soko kweba ba okanga poto zanga na yo. Ngana za mukolo, na yebi nini yo ngana kusala. Ba français ba loba ba buta ka mwana kanti mutima ya mwana. Mutima te ngo wana. Kabwa za mwana na ngai. Na kusala tout. Pona casser relation wana. Casser libala wana ko perdre mwana na yo. Na kuibisa papa na yo. Yebisa ye. Ko eza makamba sérieux ko zonga likolo te mama. Mangana na la tante mais ebele vraiment na bona ko loba. Ona lobika yango wana. Maman. Donc ça là on tika libala wana te. Soko tiki ka donc perdre mwana yo. Mama ngana na problème ya kosilika te nga na kokondima kamba mo teke mimi aza ndoki nasi natambuli mingi tata leba nanga vérité mama afeni opesaki yango toleki bamapango ibele toyeba bamimi te toyeba bamimi te toyende kotuna tokonfirme na aveni soki mimi aza ndoki c'est pas dit ke nga lobi banda toyaki aveni yango oyo luka motu tuna mpona si nalembi makolo solembi ke tozongi solembi tozongi mais eloni elakisake mo mwasi tina suka tokosilisa non c'est pas wana bino nyabutaka bana kwa nyoko toleke po bamimi yango wana nzela totuna mama famille s'il vous plaît toza koluka moto mwana mwasi mimi mimi oyebi fi wana eza pembi boye mimi oyo bakote kokanga ndoki wana
Mimi wana na ebisio. Wana tezila. Yaza pembi, mwanjoto kitoku. Iwa avanda na lupango. Lupango wapi? Wakawa. Kasi ye wana na ebi. Ndoki na ebisio inisa quartier. Soka dota mwana quartier batu bazalaka musika. Na ebi très bien. Solo wana. Problème maman. Ah te le kambote. Merci tata. Merci. Jamais pambula yo. Courage. Nini okoza ndoki ndeni mama? Nini okoza na ndoki ndeni? Confirmation ya ngoma. Tata. Lukanja mbugete. Luka mbusu tuna tuyeba. Po doko tuna kaka mutuma kute. Ata 2 ou 3 personnes pour te confirmer pele ya solo. Tuna ba dosso pour te confirmation ya malamu. Tu n'es sûr. Ya mon voix. Camarade ne soleil c'est lobi na veni na tuni ba lobi ko na ba tina loba ni. Ya mon onde de kanu mon ba toke. Ya mon. Okompote ke foza na cadence. Appel nanga o mon nanga o yambanga te. Kwa mo sandumba. Ajax ngo sakana nga. Ngo sakana nga. Nina ngo permettre sakana nga ite Ajax. Yo yamba appel nanga te banda mukoni yo ko yamba appel. Na mona ngote. O mona ngote ndeni. Boni boye ko. Mimi. Ali bama na mutuna bandumbo. Chebala yo. Ndoki. Sia, ndoka pamba. Na zonga, tuna muninga na mta eba vérité. Kadia, sorcière. Keto kiena biso bon siko. Sango no se yeba intemi. E mambo yo. Mukie e koma munene. Te komi da munene ba tunyo saye. La wapi ezongela wapi toni. Non comprendre. Sole tout ça. Toka mwana banjira ngazonga kuso ko. Mais toke ngala to bima nzela makozo ngasunda kundeni. Oh. Bongo kope ngo eza yo ngala okenga moko. Mimi e. Maman, en tout cas, jamais marre. Moninga, na lembi penza ba bêtise oyo. Maman, na binga mobala liboso, kandoki. Yami ba le même, yami ça tout finalement. Non kende ti wapi maman. Non, na ko motamwa na capabilité mobo na mutema. Oh, faut na bimisa yango ponga na za sauver maman. Eh maman, mibali combien faut na bimana bango. Toi mibali combien nga mimi faut na changer. Maman, j'en ai marre. Na bombi pe trop c'est trop maman na bimisa vérité. Maman n'okanga makasi koleka maman. Tia maman ezala te. Eh maman, toi c'est trop na lembi langa maman. Il faut na ganga koleka peut-être solution e monana. Maman, mibala ngo combien na bandaka ko changer. Même na kabo kutu. Maman na okanga vina ngande mtekene na danger maman. Non bando bimana mibala ngo combien de fois. Na kabo kutu na ye. Abandoke maman nakabo na ye abandoke na procédure ya libala maman lelo kutu na boye explication na yo maman ko simanga te surtout ko meka ko simanga te maman obi passe place to utina maman je m'en fous na pasi na dai mo site folo kanga mutema na ngena bala to ngeto bongelo ne la soke na ngena bala te osko to kina mbamba ngami bende ba ngam no perdre maman ngam no perdre na nyoso to nga na sali yo mtoze rez o vandi kino batela libala no ngani na batela vina ngate
procédure à poto ya mama komeka ku wana te mbongo nde bolela camarade no ange yo kanze na oyeba te oh mais soli azala camarade na nga te mama tosali boye omoni ngai na perdre pe belé c'est-à-dire nazo possible nga te nazo yebisa papa kaka ndenge tofondaki yango nde tovandisa ye papa ndenge ngai moko peza ya loputa na oyebisa ngo papa pourquoi pour osa gentillité envers nga kabo na perdre yo mama kani na perdre kabo naza sous l'espoir moko te mama nalingi nanga kutu te naza na mama je m'en fous na mosikito falo tika na bala tozwa mbongo bien mama koloba makambo wana te koloba ngo te mbongo bolia de na ange na olukelo kutu ya makasi na okoka te me oyebisaka papa vérité ke biso mibale tokosaki koko aza ndoki te mama oza eloko okonvaincre nga te kaka bonengaki mimi mama so opesi nga mobali na oyebisa na nga papa te tanke ka ngai nde mibali baoboyanga likolo yaki ndoki toyokana te mama tikanga kolanda ngai te na boyi okompote ke na boyi yo yelinga mobali nga nayebisi papa te c'est tout mama okompote ke nalingi te so oyo opesi nga mobali nga na oyebisa papa te tanke ka nga mibali baoboyanga papa koyeba moni lelo so nayebisi papa te seke elobi papa oyeba mimi mama surtout kolanda nga te ko okompote ke naolinga te kolanda nga te ko ngaka posa nzoto na opesa wana kaka nga na sambwi na ngai tala mimi yaya boni ozokende wapi nazokende na njii wili buduku mama na bango yele pele akufali na njii nazokende na quartier ni na quartier 1 na Lukunga 46 na 1 quartier 1 akufaki abeli mingi yango nazokende mais na réalité butu abeli olalité pour nani c'est tambo dingai je décision photo que n'est pas allé ngana yo tokeni kuchula na ale kato ngana ko ngona jamais yo na mona ne bokabone teke ngafu mweto chef a famille na zali mushana ngani tokende ngano tipa Alain yaya epa yale na kokende te ala bengani ngana mbula atindi ngana mai kato yo lo balanga bisuna longula makolo ngano tokende pa yale yaya zala mtema munene kato kitacha mtema na yuka samwana na boyi te me modela le bengana kingana ndaku mwasi kutazopekisa ala lingo yoka te ala lobi kaka na bima na zandoki yaya na ina ndaku na yo na ye kovanda yo lo balanga soto longo atokele pa yale na kele ko sala nini pa yale na ko to solola na Alain to solola il faut mettre les points sur les i to solola na Alain kato ya soki yo okende yo moko ngalo kwa na sina ko mukoteka mai yo melaka tumba kuna zopesa o basafa nazo sombelo lipa ozala mwasi te ozomona ngo mabe donc lembi ngana ndako na yo nabima na ngala kende kato ngana lubongo ese ngana lubi okele kufana na ndako na ungosa wana siku ngosa ole la suza potentiel matayo na ko kite na ko kende sepa ya lete so yo boyinga na ndako na yo zokisanga ta na mboka na kende soki sangata na mboka la sina lembi ay sili kato Alain mama na komi kulela boye Alain ukujoli pambo lyango pour nino lingi to pesa nzembo o badu baka mabele tala lola yoka mwana bota tumboke nga raison to pesa wodi to pona yokoma Alain soki na bota ya tabala mibale ngala kenda tapo mwana mususu kasa boti kaka mwana moko ya mobali kwa desevoir ngana vie si fanda si to okay je pas dans te fanda na okene kusola na Alain so ezalaki moni Alain so yeka na poto mais na funda Alain na police mafundi Alain po bino mama biso ba 3e âge toujours ba ta négliger hein Alain le po akomi bu munene Alain akomi na mbongo akomi ba teva minene a négliger mama na bango ala benga indoki yaya esi okay ndoki na yebeni butu ba kolote okay esi
Pongika. Ah, kuneza yo beba te. Kamara no kune yindi. La muka no kaso yo kati. Yo mto kocha ka esko yebandeni bobo ngisa solution na pwe beba te. Ya. Wana pongi. Yatika kuna pa milwe yindi. Dans mimia lobby ya obala te, mi ba nyoso ba koyeba okende dans fina e amone suki. Donc faut bimisa vérité. Donc papa le aoyeba vérité nyoso yeya. Tala prison ndenge zuyo ngaku tute. Bosonga lobaki. Donc ngaku na lobby te me mimie mo ka bia obimisa vérité yeya. Tele siko kolo. Bona uto kuna te nyoso donc kuna moye te benga kamera no yebisa uti. Donc ayami la obonde la mimia boy donc a siliki. Dans la ministre son papa là c'est une chambre nda yoki ko ganga mimia fo mona. Papa là ça la quitté donc mimia benga te fa bisinga na bonde donc abi moye kutu te. A yoka te benga kamera no yoka moto eza ko malembe mela rapi maite. Si je me suis arrêté pas na ngana yote. Ozu ya mbangu kwa yonde sento mayo moko zalaki wana ozo mona ndenge mimia zoloba. Ya téléphone de yana bien benga kamera no. Mimia osala ngote po milo a mama na ye. E akosala on vina yeke na yote mama. Nani? Mimi oloranga tenga mbeba linganga mimi akozo mbalo atiki. Siko ontima mimi ndalinga na zapemela mibali. Mibali batika ka ilu kama kamba lokuta koko mpe ayemoko abia opwata nyonso. Ya prison des yeux. Solola nanga suma kamsude. Kasi bureau côté ngwana. Ngena sa ponge ozola musana kancho ngesanga ya na zumo bala lobi azo ya kobala nga olongwa na charge nanga ya passion na sepela te. Opanga manga ya mongolo lo kwa mukua. Te moza bureau ya to 6 ngo karate. Non 6 ngo. O 6 ngo. Olobela ngo su. Zama kasi. Papa bale o 6 ngo. Okumana nzembo la munoko. Yo ibi papa le. Oti mboka matadi kuna yo ibi papa le. Okana yedu ka kuna yote. Aussi ça moi ya zama kasi. Zemela so moni muto ya komine azana forma ko kufa. Tika ya kufa na ye. Nzo anga ngebe ko zonde mkuo kanga mangala mungongo. Nazo mela fozo kitate. Na mela fozo kitate. Oko kita na ebisio. Oko kita na fina ngai. Aya mto bongisa ngayo ko utaka. Rosenga na téléphone mais je joue à tout. Si, non, je vois les messages, il y a le message de mon patron en fait. Tellement quand je revenais qu'il est en salade, Azib ça m'a renfona qui ça lobby. Ko bouger me sapite zela ngana. Ko sekate. Langsa. Tu as vu? C'est qui? Tu oh non, j'ai dit la chance. Non, regarde, prends le téléphone. Oh, tu réponds une au lieu qu'on insister parce que tu me prends pour quelqu'un qui te trompe, répondre. Sonia, t'as même pas honte. Honte de quoi? Il faut avoir honte de quoi? Aux hommes balanga? Et après? Dis-moi que j'ai pas droit à contrôler. Moi je contrôle ton téléphone. Toi? Non. Toi? Ah! Oh, le babou, on peut épique le big. Je crois que c'est dans le babou, on sait que c'est bon. Laisse la photo à patron, tu l'as déjà vu? Non. Si tu vois mon patron, Namakambolinara, deux mondes différents. Comment ça, deux mondes différents? Le type a l'air sérieux, il a l'air calme. Mais je te jure, il adore les femmes comme pas possible. Ah bon? Oui, moi je travaille pour lui. Il me paye par mois, il me donne des primes. Mais s'il voit une femme, je te jure, tu fais la sommation, il y a un bon million sur la joie par mois, plus mes primes. Il peut le donner à une fille en 30-45 minutes. Ah bon? Je te jure. Genre, tu vois, non, pas toi, mais les genres de femmes comme toi. Tu vois, quand tu es bien battu comme ça là, je te jure, il va craquer comme pas possible. C'est un millionnaire le type. Il a des millions, donc il a investi. Et en plus, c'est un héritier. Il a hérité son argent de ses parents en fait. Je te jure, la grande partie de son argent, c'est les femmes. Ils ont regretté car pourquoi nous avons pas moi c'était mec mon consulier. N'importe quoi. Ah, chérie, c'est là qu'un salaire naïf. Oui, mais elle me retourne à terre. Elle me quoi? Au moins, est-ce que yo comme mon ambo wana muke pozo mon azo pesa ngone to lobi dans 30-40 minutes après 6 mois c'est plus que oh yo à la fin du mois. Hein? Mais pas mon baeli makambo mususu chérie. Hein? Toi contente toi de ce que tu gagnes chérie. Oui, je me contente
je sais que je gagne, mais des fois ça donne des idées, mais bon. Décider quoi? Non, comment les types, comme ça monte facilement, tu vois, ça pousse à réfléchir. Ça pousse à réfléchir quoi? Comment? Et... La combo maillot. Ah, ok, si jamais. Si jamais. Jamais quoi? Mais qui? Jamais quoi? Tu me prends pour qui? Mais tout ça là. J'ai seulement dit que ça pousse à réfléchir. Ça pousse à réfléchir quoi? À faire des marchés. Non, pas ça. Juste à faire des blagues, hein? Pour le bin. Tu peux pas parler dans le monde. Non, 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 le bateau. Oui, bateau, c'est pour voir la mimi, tu vas comprendre que mimi azami salama. Esprit. Il a question de tout. Oh, mais que non, tout le que ça passe, ça y est, nous t'entendons vivre na mimi. Tu n'as tout ni, tu dois quoi nous. Yaka, ba jeune garçon, il va commencer à ni moi si. Faut qu'il de tina quartier on a vendre ka otuni, ba ebiso ke fie na zala rabu zala bomona on se trouver aux umo sa malamu. Ce côté tu me dis kende na mama. Monte ki sali soni. Espérance. Chance kunga kenda kite. Yoka. Moninga ni naza. Nakolinga teke nakuta na mwasi mo male. Nakolinga tela zo mwasi mo kwa ko détruire vie na nga. Ukasete dinga lo na boy na nga minga na na ese. Oh. Na no mono pe eza louche. Ya imani. Mwasi alingi, mwasi ya mabi. Ngapi la kesu ko la pour la mimi mwasi ya ndoki. Est-ce que donc on non ko eza clair. Mais nga esa ngande passe. Il faut que tu nzambe bino mbale. Tout le gâteau bolu. Que pour le papa bino beaucoup temne na benga na banjana na tambola na nga. Zamba sungani. Wa beno ni kota ke. Pourquoi tu bambi porte union surtout. Vous lembi wenye. Oh. Pourquoi ça met les francs tilanga crédit. Wapi mama? Mama Zanda. Mvwemba. Mvwemba. Manyata. Ni yon lembi basa la flange. Ba flange. Ba flange te ba flasher. Aiwa. Basa la flange. Kuya la kale tu wana tenga ikote kiti. Ya ba flange. Comme ça c'est tout. Hein? Manyata. Nini? Zila kale te ba flange nano. Kambo.
ukulimbile mbweni saleni nasayelo te papa moka uchi libanda ya kochi akangi na porte makasi to vanya na kabo ebanga siku tunga kabo to vandeka awa aya kulemba Maniata c'est ta femme ce que les cambo ça yibisa nga vérité qu'est-ce que ne va pas ça ne va pas eh voilà ni nazana ngambo ne wana nini Maniata uyibana na yote lady Avec quoi, yes, quoi. Pasa nga fetela mawa. Allô? Emmanuel? Oui, papa. Bonjour, Bonnie. On est d'où aussi? Ah. Allô bien? Hello? Tu es là, nous allons quand même tanga. Je sais pas faire la baisse, comment je peux me poser cette question aujourd'hui? Bah, quand on a noté. Po biso déjà aussi to panzana biso tu zonga ya woni ndako yo luza kaka na mtanga ti lelo Emmanuel so ba o ibazo somba ka mituka wo baleki yule nini ba o pe bazana ka kunani na yo nani soku nani Gaston Tienda GPX tangu mutu bangu bazo somba ka mituka ukumona penje mutuka bo isoko batoni nani oi mwana yeputu tu vois, ça comment il va bien Kazangulu. Non mais attends papa, non papa, sois sérieux. Non mais sérieusement papa, sérieusement. Hein? Tu es le premier kakayo moko ebisingana sur ma terrain. Je n'ai pas pour chercher les moyens de trouver d'acheter le terrain. Kakayo moko pendant que je cherche le terrain, ozo comme comment pas bâtir le monde avec ici. Kakayo moko temps bâtir le monde avec ici. Bâtir le monde pour papa finalement aujourd'hui tu me sors quelque chose sur ma voiture. Apalela ya dinga lubenini baninga bazosombaka ataketi ya pamba ataketi ya pamba imana siko ibo ndibisanga na finima non mais papa demande des choses quand même, tu demandes beaucoup de choses à la fois hein lobi kuna dekira wani na mwani soku persi mutu kawani seba benga soku persi wala natu ni boss américain Fabrice Ncheka. Il va pourquoi yo? Non mais attends, non mais papa, attends, non, soyons sérieux. Ceux qui Ogin qui est là, n'a clarifié qui est balani baso voiture malamoro. C'est parce qu'ils ont beaucoup d'argent. Est-ce que Baoné est bazoka? Là, je vois le coup là-bas. Pourquoi tu me donnes l'exemple de l'enfant de ton ami? Merci. Non mais papa, sérieusement, excuse-moi pour le terme, mais là c'est exagéré un tout petit peu. Mais oui papa, tu ne sais pas comment je gagne ma vie ici papa. Sokula madame, lukola zana kate douce. Sokula. Tiens savon, tiens, nika. Soko sili su pangsa. Soko sili si pangsa mai. Yuki? Donc le gobinga le kaya ngona. Même pas demander comment je vais. À tes état de santé n'a pas opportunité. Et il raccroche le téléphone. Nana yibise makambo. Nani amuni makambo ngala mori kule nzile yulo. Ye moko ya 5 kabo 1000 francs de ba pesi akiko chile credit na baniko benga ye mani. Nongo comment ka benga kaka ye mani. Nazo tika le vina kezo tika zo zonga sima. Nazo lekile. Lukule nazaka kala mwana na potute. Hello papa le bilabwe. Oki na kunonga sur na pareil auti ndeko mona mutuka mona poto aso. Natuli na mona tomboka. GPX nani Gaston Tienda. Zipe wale ni mutuka ina ngoni wale. Oh ilobi kunene mole ki persi soki persi wale mukie wale. Ya boss américain. Papa eza persité eza Porsche. Persi soko persi. Ngana kanga mane lamba ya boss américain Fabrice Ncheka l'entretien ngapi déjà le biro bana. Uyu ngana buti. Maniata.
makambo soko to dobito landela makambo ubela liboma ubeli pe stoma ubeli gastrique wala makambo bana mputo oyo tika makambo wana nga uze important pour na ngai isa makambo kabo uye mwasi na ye wana ya ndoki ya mona za nga passe papa kwa mo bandila ngo 3 fois 4 fois to bolobe na ngai na boyaki mais na ye ko accepter ngana ko ngana bila bisa fina no beso no vivre na été mais eza si on ne peut lo yibaka donc zo kala biso baboti bandoki ya pa ici ko kutia likolo ne o imite likolo inezo tia moi sho inezo tira ka likolo wa likolo inezo tia keshina na kutia ka likolo moi shi no inezo moi shi no kutelele est-ce que c'est moi shi est-ce que yo ici ko tira likolo o tiri ici ka ngo tira likolo ba ngbatala yo yo tira likolo ka tika batia ukumona buyizaya ki ponge c'est normal peut-être y'a mania du moi c'est ma belle n'a plus la question quoi la pour la moi c'est normal quand tu veux changer ta tête Mama oya tombola kalokuma ba mama kalunga Papa, maman, il bana ya mike. Restez toujours branché tout la na groupe na biso to linga kaminge. Ya biso mokwe. Elle est capable de mama kalunga. Mama ban. Oh yeah. Capacité, je dois capitaliser. Je vis dans les capables, je suis capable, j'ai des capacités, je dois capitaliser.